Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur.
Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. To pambolio, Seigneur notre Dieu, natongo allélo, kumama sanjulama, et Dieu qui vit au siècle des siècles, abato pambolio, natongo allélo, bien-aimé dans le Seigneur, c'est l'heure d'adorer notre Dieu, d'adorer celui qui vit au siècle des siècles, ces temps-là et là, alléluia, alobi ete, et azali koze la biso, natongo, yango natongo, est-ce que vous allez pour adorer? Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Élevons le nom de notre Dieu ce matin. C'est lui qui nous donne encore une fois de plus le souffle de vie. Alléluia, souffle autozanango. Yangode mutuesali ke yotelema. Yangode mutuesali ete obondela. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que vous en a souffle ôté. Oko bondela. Oko sala. Et loko lisusute. Oko bengama. Ebembe. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Ce ne sont pas les morts qui peuvent adorer Dieu. Mais Zalio Nanga et toi adoré, Tombola Kombola, Natombola Lelo, le temps d'adorer le Dieu qui vit au siècle des siècles, le temps mystérieux, le temps, alléluia, le temps du mystère de Dieu, car il est écrit que ses bontés se renouvellent le matin, ses bontés ne se renouvellent pas à midi, ses bontés ne se renouvellent pas le soir, mais ses bontés se renouvellent le matin. Yango des alliés na secret, les alliés na mystère, les alliés bien-aimés dans le Seigneur. Yango lamuka, bondelaka, tongo nyonso, okomona changement, et kokota kati na bomo na yo, kola la te, yaya, kola la te, telema, na lo sambo ya tongo, telema, ete nzambe azana posa na yo, alobi ke nazomona ata mokote, alléluia. Azomona tambo kote, azaliko invoquer kombo nanga. Alobi te ke nazali komona tambo kote wa azaliko ya ko prier, mais biso tozaliko ya pona ko implorer sa grâce, pona ko invoquer kombo na ye, tozo kumisa yo, natongo alléluia, alléluia. La ville siège au milieu de louanges de son peuple. Tongo alléluia. Est-ce qu'on ne peut pas ensemble adorer notre Dieu? Adorons-le ce matin, car il est là ce matin. Tongo izali ke yende mutoya ka poser la mission. Alléluia. Namoye ekomi ke cherchait l'Éternel, mais le matin izali été, les voici, il est là. Il est là, bien-aimé dans le Seigneur, côté d'un mystère, à Tongo, bien-aimé dans le Seigneur, ce que Olingue a changé, le cours de l'histoire de ta vie. Alléluia. Yebako Luka Nzambe na Tongo, Luka Nzambe na Tongo, na Pambolio Nzambe nanga, Zabozali Kosalete Nganazal, Kombona Yekumama, Alléluia, Kombona Yekumama, Kombona Yesanjolama, Papa, merci pour la vie, Oyo Pesinga na Tongo na Lelo, pour la mise à jour, Oyo Sali na vie nanga, et Nazala na Bomo na Tongo na Lelo, Nazala compter parmi les vivants, Alléluia, Yangonde, na Tongo na Lelo, bien-aimé dans le Seigneur, cause à la précédé, et prends ton temps pour adorer Dieu, prends ton temps
pour te prosterner devant ce Dieu qui vit au siècle des siècles. Tango eske ujaliwana, totombola ye na tongwa lelo, topambola ye, akomisa yo tata mabuta, akomisa yo mama mabuta, apesa yo kimia, bien-aimé dans le Seigneur, basuje ya kokumisa na nzambe, eleke bele, mezanango ebele, alléluia, qui ne te craindrait, ô roi des nations, alléluia, c'est à toi Seigneur, que la crainte est due, car parmi les sages des nations, et dans tout le royaume, nul ne semblable à toi, nul ne semblable à toi, Seigneur. Alléluia, mon côté, Wazalo Kolayo, mon côté, Oyako Salalo Kolayo, mon côté, Oyako Biki Salo Kolayo, Azalite, Akozalate, Alléluia, on n'a pas mouru, on a tombé dans les lots, Alléluia, tout a été créé par toi et pour toi. Oh, est-ce que vous allez en bien-aimé dans le Seigneur, tout tombe dans Zambé, oh, au commissaire, alléluia, n'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans les cieux, n'est-ce pas toi notre Dieu qui domine sur tous les royaumes des nations, n'est-ce pas toi notre Dieu qui a entre tes mains la force et la puissance, n'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister, qui peut te résister, alléluia, mon côté, alléluia, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, toute la terre est remplie de ta gloire. Alléluia, yango des journées nangai papa, et tout du samanan kembo na yo, alléluia, vie nanga, et ça la rempli na kembo na yo papa, na pamboli yo, zambe nanga, zambo salinga ingolu, et te na bonde la yo, na tongo la lelo, et bene bazana ba koma na moment o, et bene bazana ba soin intensif, et bene bazana ba soin palliatif, azali causer la dernière souffle na bango ekata. Et Yahweh Zambelanga, et je te louerai tant que je vivrai, Seigneur. Alléluia, j'exalterai ton nom tant que j'existerai. Alléluia, Kombonayo, Komoto Tombola, Kombona Yesu na Tombola Lelo, Nabomo Nabiso, Namitema Nabiso, Nabandaku Nabiso, élevons Jésus, élevons Jésus. Il est digne d'être élevé. Ce matin, il est digne d'être élevé. Alléluia. Bien-aimé, dans le Seigneur, tout tombo la Yesu na journée na yo. Alléluia. Si a pessimé ce journée, n'est-il pas écrit que c'est la journée qu'il a faite. Alléluia. Qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie. Papa, na tombo de kombo la yo, na journée nanga, na vie nanga, na ndaku nanga, na bomo nanga, na ministère nanga, nous tombo la kombo la yo, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de l'Éternel soit élevé. Alléluia. Alléluia. Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Alléluia. Toi notre Dieu. Apato pambolu na tongo alléluia. Kombo na yo. Kombo mususu ejalite. Oye pesa beli biso pete biso tobika na yango. Tombo la kombo na Yesu. Alléluia. C'est lui qui a créé des choses visibles et invisibles. Tout a été créé par toi et pour toi, Seigneur. Yamoto pambolu. Oh saliba maiminen, oh sali nyonso, oh biso tozali komona, na oyo tozali komona te papa, to pambolio, alléluia nzambe, oh salaba nyama, na zamba bambisi na mai, nyonso esalema epai na yo, et oh salanga epe mutu, alléluia, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, nous sommes tous ton peuple, alléluia, yango de toye kokumisa yo, na tongo alléluia, apana tombo likombo na yo, Kombona yo est remplir journée nanga, Kombona yo est remplir ndaku nanga, foyer nanga, Kombona yo est remplir bombo nanga, et remplir bana nanga, alléluia, Kombo mususu ejalite, alléluia, soki okobika na kombo mususu te, soki na kombo na yete, alléluia, kombo na Yesu, le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, na motozo tombo la kombo na Yesu, na ba problème, na ba difficulté na biso, na bandako na biso, na bisika nyonso, na mabota na biso tozo tombo la kombo na Yesu, le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout nom. Alléluia, to pambolio, na tongo la lelo, to kumisio papa, alléluia, na prière ya tongo la lelo, alléluia papa, na ministère oyo na pambolio, na tomboli kombo na yo, alléluia, na tomboli kombo na yo papa, kombo na yo elongwa te na monoko na nga, kombo na yo ezala, tango nyonso na monoko na nga na belelaka yo, babelela yo, otinda liloba,
ilobe kangola bango, ilobe bikisa bango, yango tindela ngai pe liloba na yo, na tongo la lelo, na tongo ya lelo, papa tobeleli yo, tongo ya lelo, ozali wana. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là ma sœur? Pour que nous puissions adorer notre Dieu. Alléluia, ton pambolier, ton pambolier. Il est écrit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Et notre Dieu siège au milieu de louanges de son peuple. Yaya Sokyoyebi, quoi adorer Zambé. Okomona bomo na yondenge eko changer parce que bomo et bilei nae yango ezali adoration ezali action de grâce sala yango na tongo sala yango na pokwa sala yango na moi haleluya ola muki nzambe na ngai na commission otamboli nzambe na ngai haleluya na commission haleluya osali mosala osilisi nzambe na ngai na commission nakendeki mosala na zoi oboti okomisi nzambe apa ebele bakende kobota yaya bakende kobota batikala kozonga te bakufa na kobota me yo okosi obota mbala moko mbala miba kumisa nzambe asuje ya kokumisa nzambe eza ebele ndekolanga topamboli yo papa na tongola lelo tokumisa monene na yo pete ozali nzambe ya bomoi na nga alléluia Jéhovah Jireh na nga le Dieu qui pourvoit à mes besoins nzambe na ngai na pamboli yo alléluia Jéhovah Rapha na nga nzambe ozali kogeriri ngai na bamaladi nyonso alléluia nzambe na ngai ndeko na ngai yo obengaka ye na kombo nini obengaka ye na kombo nini kumisa ye ata na likambo moko o asala na bomoi na yo bien-aimé dans le Seigneur yango tant que Hosanna bomo, alléluia, tu ne peux pas perdre l'espoir. Même dans des circonstances difficiles, alors attaque na bapesi na yo, attaque na se na maladie wana, kumisa ye kaka, yango de volonté na ye ezali ete to rendre grâce, epai na ye, koloba, to reconnaître monene na ye. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, to pamboli onkolo, alléluia, que ma journée soit remplie de ta gloire, Seigneur. Que ma vie soit remplie de ta gloire, Seigneur. Alléluia. Omimonisa, apa omimonisa, na bomo nanga, omimonisa, na foyer nanga, na couple nanga, omimonisa, na banzela nanga nyonso, omimonisa, ndeko, est-ce que koko bondela te na tongo ya lelo, kwa adorer, fukama esika ozali, babondela kaboye na tongo, ya kofukama, kovanda na mbetu te, telema esika wana ozali ya, telema kovanda te na bolembu, bundisa nzoto. Il est écrit que depuis Jean-Baptiste jusqu'en ces jours, le royaume de Dieu est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Surtout lundi, surtout yaya, okosala te, okomona monene na nzambe te, volonté ya nzambe, yamadi to ekosala, na tongo alelo, papa to komisio, to eleve monene na yo, pete ujali nzambe, na culte ya tongo, culte d'adoration, na zozongela yo koyebiso ke culte, ezali moment ya ko adorer nzambe, ezali moment ya ko rendre honneur epai na nzambe, yaya biso tokozanga te kosala yango yango nde makambo nzambe azali kozela ete biso tosala yango wana nyonso mpona lokumu na yo. Au nom de Jésus, amen, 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 bien-aimé. Avant tosilisa tokotanga nano maloba na nzambe. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu na tongo ya lelo, tongo malamu, tolamuki na tongo ya lelo, pete yende mutu asouffle na bombo na biso pete tozala lisusu na pema, ebele bazali lisusu na pema te na tongo ya lelo, na yo na ngai nzambe ayokeli biso mawa, apesi biso souffle oyo afin que tozala compter parmi les vivants na tongo ya lelo, yango soyons reconnaissants envers notre Dieu. Soyons reconnaissants, bien-aimés dans le Seigneur. To mérité na biso yango te, mais ezali ngolu kouta epai na ye na tongo le matin, le moment favorable et à se présenter liboso na nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Yango tokoki kosilisa culte na biso ya adoration te sans que toyoka maloba na nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Yango de c'est le matin que le Seigneur renouvelle ses bontés
pour nous, bien-aimés, dans le Seigneur, yango de to profiter nango, ndenge azali koloba ete azali komona mokote, moko wana ezala yo, moko wana ezala nga, yango de to ye na tongo lelo, ete to sanjola ye, ete ye na tongo lelo, ete to tombola, kiti na ye ya bokonzi, azanzambe mone, azanzambe na boma, yango bien-aimé dans le Seigneur, na peti binombote, na kombo na Yesu, bandeko yanga, yango de nazali komema bino, ete to kota na mystère oyo, mystère ya tongo, tongo elingi koloba, c'est lui qui vient vers nous, et azali koya koluka biso, azali koya atelemi na tongo lelo, liboso na yo ndeko nanga, réaliser yango n'esprit na yo, tongo moment ya kokende kofunda makambo, moment ya ko implorer la grâce de Dieu, moment ya ko invoquer Dieu, elingi koloba kobelela ye na secours, ya ba problème na biso, ya ba humiliation na biso, ya ba affliction na biso, ya ba difficulté na biso, moment ya ko s'agenouiller, moment ya ko se prosterner, moment ya ke otelemi otomboli maboko likolo, ozobelela ye ya kakolo, au secours, bien-aimé, dans le Seigneur, Nangode, Ndenge Komami, Namukanda, et ya Psaume, chapitre 79, verset 9, et Komami était, secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom, délivre-moi, et pardonne tous mes péchés, à cause de ton nom, kaka ponatila na kombo na ye, yango de tuzali kosenga secours, natongo alelo, na micro ezali wabino, mote Philippe, yango de na yende kolamba, na kambayo, na prière oyo, ya secret ezali ete, tango bana nzambe basangani, c'est là où le Seigneur envoie sa bénédiction. Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur, il est agréable, il est doux des frères de demeurer ensemble. Dans Psaume 133, verset Ezalimingite, verset 1, Tina Yatwa, Yango de Kolanga, Oya liboso ensemble, Nesengo Tutanga Kimkolwana, na Psaume 100, était Bayaka liboso ensemble, Nesengo, bien-aimé, dans le Seigneur, Oya liboso ensemble, et dans détermination, il faut être déterminé. N'a pas émotion, n'a pas sentiment, bien aimé, n'a pas stress, et y a que makambo ezali kosimbate, non, bien aimé, dans le Seigneur. Yangonde, et toye prêté, tobonde la tosi sa prière, n'a mis toyoka, parole de Dieu, et prêté. Il est écrit qu'au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Linga ni lo ensemble, lia ni lo ensemble, méditer ni lo ensemble, bien aimé dans le Seigneur. Yangonde, ce qui au koli, zambamoni qui aux maturité, yangonde, Okoyobako hérité, bénédiction nayo, la bénédiction est la bien-aimée dans le Seigneur. La règle générale dit que il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Tokotanga, malo bananzambe na tongalelo, namukanda ya Ésaïe chapitre 55, verset 6, 7, Ésaïe 55, verset 6, 7. Ésaïe chapitre 55, verset 6, 7. Bible élevée était. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque-le tandis qu'il est prêt. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses péchés. Qu'il retourne à l'Éternel, qui aura pitié de lui. À notre Dieu, qui ne se lasse pas de pardonner. Bien-aimés dans le Seigneur, Sombaka Biblia na yo, lingaka maloba na nzambe, ete ezali maloba na boma, ezali maloba oyo ekoyeba ko changer bomo na yo ndeko nanga. Yango tango ke bato bazali ko linga maloba na nzambe te, yango tozomona ete vi ya bato mingi ezali ko changer te. Awa exhortation ezali anatonga lelo yake toluka nzambe. Tandis qu'il est encore là, tandis que Tozana nous attend, il y a grâce de Konanga, n'attend que le Dieu se laisse trouver facilement de Konanga, n'attend que
bantu ya minene baprofete ya minene banganga nzambe ya minene baroi bato ya mayele balukaki ete bavivre na temps ya biso temps ya grâce yango ndeko na nga temps oyo ezali temps ya bato ya foi yango nalobaki ete ane oyo nakozongela yo ata mbala boni ete mpona likambo ya foi yango nde ezali fongola oyo ekoki kofongola yo kofongola baproblème na yo nyonso foi yango nde moto ekoki kofongola yo lola na yo car sans la foi moto moko te akoki kosepelisa nzambe elingi koloba sans la foi moto moko te akoki kozwa eloko epai na nzambe. Cherchez l'Éternel, toluka nzambe na mbula oyo ndeko na nga toluka tandis qu'il est encore là dans ya grâce kala mingi te ezali kosila yaya ekozala trop tard mpona yo pourquoi pas ete ekozongela nzambe na ntongo ya lelo na bomoi na yo bima na bajeune bima na eglize na bino bima na pasteur na bino ndeko na nga longwa na obsession wana kangama nde na nzambe luka nde nzambe mabolongola yo na se ntango nyonso afin ke ozwa oyo ozali koluka epai na nzambe tanke enlèvement nano esalemi te. Et le Seigneur se laisse trouver facilement pour ezali temps ya grâce ezali susu temps ya balwa te yake moto ebandaki kouta likolo etumbi bato mabele efungwami emeli bato osali mabe lokola mboka Sodome na Gomore ezikaki lelo existaka susu te mpona mabe elekaki yaya tala tozobi yo na temps oke mabe mpe ezali eleki ndeko na nga me na ntango oyo ya grâce toza temps oke nzambe akangi miso makila ya yesu etelemi mpona kodefendre yo na nga me tozonyata makila ya yesu na se na makolo tozali komona yango lokola eloko pamba ndeko na ngai appelle nzambe appelle na ngai ya toba lelo ete toluka nzambe tandis qu'il est encore là invoquez-le tandis qu'il est prêt invoquez-le yango nde prière na biso ya tongo toyaka po ete toinvoke ye belela ye tant qu'il est encore prêt. Il est prêt, il n'est pas loin de nous. Makila la Yesu et rapprochant Nzambe ke Nzambe apusa na pembeni na biso. Évoquez Zalike au secours, agir. Na isaki oke na tongo nyonso na obanda koyebisa yo toujours prière oyo invoquez-le. Aba le vite que priez-le. Aba le vite que to gêné. Hey, jeûne à 40 jours, jeûne à 41 jours, il y a 21 jours, awa invoqué, invocation, voilà, et la kanatongo, nengeitoye, yonanga na tongo boy. Seigneur, attaque aux sambela nzela yaya, ozana métro, ozana vola na yo, ozali wapi, belela ye, na likambo na yo, na pasi na yo, na préoccupation na yo komisa la souci te mais soki penza ke ozali occupé te na tonga lelo priye na ngai zala concentré fukama belela ye tombolaka maboko likolo epe na priere ya lisanga eza na ntina ya monene ndenge tozali boye ensemble yaya yango nde ezalaka et réponse d'ensemble ya ke bazo prier sikoyo to ya no la bango grâce ekita grâce wana apa il y a la grâce oyo ebikisa biso ndenge ke tobiki mais il y a aussi la grâce particulière ya mutu na mutu na lolenge azwelaka nzambe na lolenge abondelaka na lolenge atambolaka
na lolenge abangaka Nzambe, car sans la crainte de Dieu yaya Nzambe akoki s'approcher na yo te, alinga masumu te. Il est prêt de kolanga lukaye to lukaye na ane oyo yaya luka Nzambe na mabolongo, tandis qu'il se trouve, tandis qu'il est encore prêt à invoquer Yaya Tonga lelo au secours, agit Nzambe sunga. Ah, yaya soki oso bonga, bondela tapona, invoquer atapona bana na yo, invoquer atapona libota na yo, invoquer pona mokili ba sujet ya ko invoquer Nzambe ezali ebele. Dege guerre Seigneur sunga, guerre nucléaire et ça les matin wete bakomi ko se mesurer la capacité na bango nucléaire. Yango wana ba ekozala ba millions et des millions de morts. Prière na yo ebiki sa mokili. Nikolanga prière na yo ebiki sa famille na yo ebiki sa bana na yo. Prière na yo ebimisa yo na précarité, prière na yo belela Nzambe. Ete abimisa yo na célibat, abimisa yo na pauvreté, na maladie wana belela ye. Au secours, Seigneur, Seigneur exauce-moi, Seigneur intervient, agis, car tu es Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, dans le verset 7, pour la faute de temps, donc il y a pu exploiter un mot ciment. Il y a que le méchant abandonne sa voie. Donc il y a pu exploiter un mot ciment pour le temps, petit, tout ça, na tongo, tango, na biso, et dans la caramouque et pinza. Luka Nzambe, le lengenano, Luka yete, litangaka, malobana Nzambe, méditer, malobana Nzambe, butu moi, belelaye, belelaye. Bien-aimé dans le Seigneur, il est prêt, il n'est pas loin de toi. Il n'est pas loin de tes souffrances. Il n'est pas loin de tes difficultés. Il n'est pas loin de tes afflictions. Bien-aimé dans le Seigneur, il est le Dieu qui écoute la prière. Kayako kasate ke pasi na yoana amonaka te amonaka mesiko bandako lukae. Seigneur au secours. Nzamba alingaka te ke toluka ba solution biso moko. Tangu ke ozali koluka solution yo moko. Yango tala conséquence. Tala résultat ezali te yaya. Ane oyo ezali ane tozonga na makolo na Nzambe. Allez yakoluka la faveur de Dieu, allez yakoluka la grâce de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, si tout que vous salate, tu as le temps. Yaya fukama nangai elongo na tongo nyonso. Bilela yeke Seigneur. 35 ans nangai yango, 38 ans nangai yango, 40 ans nangai yango papa. Papa, libala nangai, namona loboko na yo, il est là pendant ce temps, tant que l'église est enlevé te yaya, il est là. Yango ba réalité spirituelle yangwana, zala mutu afake, ah il est là, il m'entend, ça va aller, ça va changer. Bien-aimé dans le Seigneur, positiver. Ko négative makambo te okomi kaka mama wa te yaya luka ye belela ye koluka ye nakobelela ye baverbe mibale oyo totangi na tongo lelo ke non nakolâche te lokola Jacob ngai mpe nalingi nakoma Israel. Soki ke opamboli ngai te ngai Nzambe nakotika yo te. Luka ye na ba manière nyonso. Nzambe namona yo wapi, tu es où mon Seigneur? J'ai besoin de toi. Que moi na ngai oyo a changé.
et vie n'a pas échangé. Na bika na maladie oyo. Alléluia. Seigneur, merci pour ta parole ce matin. Merci car tu es là. Tu es là, tu es près de moi. Tu es près de nous dans le ministère oyo. Alléluia. Vous allez près là-bas, vous allez que Luka yo papa. Kombo na Yesu et Kumama. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Cherchons l'Éternel pendant qu'il est encore là, bien-aimé. Ne te décourage pas, mon frère, ma sœur. Ne te décourage pas. Ne t'inquiète pas, bien-aimé, dans le Seigneur. Mais mets ta confiance en Dieu et il agira certainement. Bien-aimé, dans le Seigneur. Il agira. Alléluia. La difficulté ne soza nango. Eba ke azomona ayebi me alingaka ete siko yonde obelela ye. Nzambe ya mabolo monanga. Mabolo mona yo epai na Nzambe. Kota confiance na ba jeune milaïte. Kota confiance na église te. Kota confiance na mokambi na yo te. Mais confiance na yo epai na Yesu. Natonga yalelo. Belela ye natonga lelo. Au secours papa. Na ba difficulté nyonso ezali liboso nanga. Papa na ba complication nyonso ezali liboso nanga. Na ba blocage nyonso ezali liboso nanga. Telema masi asembola loboko na yo. Fongolela ngai ba porte nyonso papa. Fongolela ngai ba porte nyonso. Porte ya libala na ngai porte. La finance na ngai. Na miracle na beleli miracle na yo. Na bomoi na ngai. Miracle financier, miracle dans tous les domaines de ma vie. N'est-il pas écrit qu'avec Dieu nous ferons des exploits et tu écraseras nos ennemis. Exploit, exploit, exploit. Na bomoi na ngai Seigneur na yo. Alléluia. Après na umela kaka na bomoi ya ba miette Seigneur. La blocage est quoi, la limitation est quoi. Au nom puissant de Jésus-Christ. Namona loboko na yo Seigneur. Nambula oyo papa na ndimela nzambe. Yaba histoire te. Yende utole bike toluka. Toluka yo tandis que tu es là. Invoquer kombo na ye yangonde. Esaïe 64 verset 6. Avec Azom na mutute que a invoqué kombo na ye. Kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Christo. Alléluia papa kala mukano na yo salima. Loboko na yo esala. Yamine de kat na bomo nanga. Obatela bana nanga. Obatela nga. Alléluia. Sans qu'aucun malheur ne m'arrive Seigneur. Qu'aucun malheur n'arrive à mes enfants Seigneur. Malikama mokote na libota na ngai batela bango Seigneur. Batela libota na nga. Apatala kindo kindenge makambo esali biso papa na ye kofunda. Diable bandoki. Na ye kofunda ba problème nyonso ba difficulté nyonso toza nango na kati na libota oyo Nzambe. Ba difficulté nyonso naza nango kati na bobo na nga. Daya belela ete bana na komi na mboka oyo mokande eza te papa. Apa bandana kotina libala oyo mambote eza te ya. Modela stabilité ezali te na vie na ngai Seigneur. Tala ba limitation, tala blocage. Tala ba mvutema nyonso ezali kati na bongo na ngai na fundi bandoki nyonso. Okota bitumba na ngai. Omundela ngai. Oyanola ngai na tongo. Ya lelo papa. Nyonso mpona lokumu na yo. Yaya baluka Nzambe deboyi. Oyate na kotambolaka na basusi te. Nzambe alingaka te. Ba oyo batambolaka na bilongi kaka mawa non. Bien-aimé dans le Seigneur. Kolela na yo ezala ya prière. Ezala kolela ya souci te ya ba difficulté te.
Il est là. Il est là. Merci Seigneur. Parce que tu nous as rassuré ce matin que tu es là. Tu es près de moi. Merci Seigneur. Yaya tala assurance oyokoki kotambola nango pendant toute la journée, pendant toute cette année, pendant que tu es encore sur cette terre. Tambola l'assurance wanake. Il est près de toi. Il est près de tes difficultés, de tes problèmes. Au nom puissant de Jésus. Bien aimé, tu as écouté journée na biso. Namaboko l'ensemble. Seigneur éternel. Journée oyo. Et dans la journée, yesengo. Et dans la journée, Akimia, mais il se bien aimé. Nous allons condamner bandoto nyonso ya mabe papa. Nyonso na loti ya mabe no mutu alelo na condamné yango. Au nom puissant de Jésus, na effacer yango na makila na Yesu. Na tiki yango epai na yo papa, au s'en charger nango. Alléluia. Kaka mukano na yo esalema. Seigneur, purifie-moi Seigneur. Na basure nyonso ya butu. Alléluia, Zombe. Ameli makila na Yesu Christo. Effacer et neutraliser. Ba vene nyonso, ba poison nyonso. Katina bomo nanga ya makila et purifier makila nanga. Et purifier na nyonso oyo munguna. Ayebi kosuye ngai na ndoto. Au nom puissant de Jésus. Père napeli si moto. Moto la etubak agenda na ye calendrier na ye programme na ye ya mukolo oyo lelo. Moto, je prophétise le feu contre tout le plan du diable de ce jour. Alléluia, Zambelanga. Père de gloire. Kaka mukano na yo esalema. Au nom puissant de Jésus. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite? Qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse et de joie. Une journée de solution à mes problèmes. Une journée de lumière. Journée à protection. Journée à kimia. Journée à sécurité. Journée à bonne nouvelle. Et dans la journée, la solution à ma problème nanga. Et Zambelanga. Journée à kimia. Journée à Essengo. Et venez la kasusu na Essengo te. Alléluia, la joie de vivre. Journée ok, n'attends la paix la tête haute. Apana la mukaboye ma bonne nouvelle et de bonnes nouvelles. La journée où na boye ma mauvaise nouvelle. La repousser l'attaque nyonso ya diable na journée où. Papa, journée où batela banananga. Batela mwasi nanga. Batela mobali nanga. Batela libota nanga. Et nyonso munguna bobisi contre libota nanga. Et ça les maté au nom de Jésus. Alléluia, papa, merci. On a nyonso sali. Que ton nom soit loué, Seigneur. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre délocalisent ce matin. Au nom puissant de Jésus. Lobo Kwanzambe visité Yonatonga lelo. Bika na maladie. Ba chaîne nyonso ekangi libala na yo kweya. Ba chaîne nyonso ekangi vi na yo kweya. Ba lien d'âme nyonso ekweya na tonga lelo. Au nom de Jésus, sois libre. Car il est écrit que si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Soyez tous affranchis au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Soyez tous affranchis na kombo na Yesu na tonga lelo. Alléluia. Mon côté azala na prise ya diable. Bobima na ba prison nyonso au nom de Jésus. Ba file nyonso ekangi bomo na ye katana na tonga lelo na kombo na Yesu. Bika na maladi wana na kombo na Yesu. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde ce matin la grâce en abondance. Grâce à Nzambe et faveur à Nzambe accompagné yo. Mukolo oyalelo. Alléluia. Que la grâce et le bonheur vous accompagnent au nom suprême de Jésus. Que le Seigneur tourne le regard vers vous et qu'il vous donne la paix du cœur
qu'il vous donne la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété. Au nom suprême de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé. Acclamons le Seigneur ce matin. Il est là, il est près de toi. Il ne t'abandonnera jamais. Il ne te délaissera jamais. Il connaît toutes tes difficultés. Alobi ke azali wana. Azali prêt à intervenir. Azali prêt à écraser. La inina yo. Azali prêt prêter yo salaba exploit au salaminene. Mais yo de kangamana e zala de mutua foi. Yango de ceux qui osent mutua foi. Ceux qui osent ali ko lukae. Yango de okomona e. Ceux qui osent ali ko belela e okomona e. Chercher et invoquer. Yango de tambula na ba verbe mi bale olelo. Ete ko luka nzambe pe ko belela e. Belela e na ba difficulté na yo. Longola des soucis. Longola des ba stress. Longola des ba problème. Mais mon ensemble. Yango de bien-aimé dans le Seigneur. Tongo nyonso yaka ete oyoka maloba ensemble du lundi au vendredi. Nangonga ya 6 heures yaka oyoka maloba ensemble. Et de kolanga iko vandate yaka ete tobele l'ensemble toluka ensemble totombola maboko na biso likolo tongo nyonso du lundi au vendredi à 6 heures du matin yaka ete toluka ensemble bien-aimé dans le Seigneur. Mais il y a samedi na dimanche wanande tozali nangonga ya 5h30 à 6h yaka ete toluka ensemble ensemble mais samedi ya suka ya moi wanande tozali na veillé na biso o titila 1 heure avec le Seigneur yakaka ete to passer 1 heure avec le Seigneur Rezobanda nangonga ya 5h tous les derniers samedis du mois. Bien aimé dans le Seigneur yakapé pour konyonso na prière agressive du soir avant de se coucher en paix tango wana otobanda kolala lokola bana mike tango wana eseleki mesiko tokomi temps ya Yesu Masia topelisaka moto na pokwa nyonso na ngonga 21h heure ya Bruxelles heure ya Paris yaka ete tobondela ndeko na ngai me ya mokolo ya misato ezali particulièrement pona bana na biso to invité bato mingi baya mokolo ya misato toya kobondela mpona bana mingi bazali ya kobeba me tozomona ete famille mosusu nzambe abandi kobongisa bana bien-aimé dans le Seigneur bakelasi basport misala nyonso ebonga yango nde toyaka kobondela mpona avenir meilleur ya bana tous les dimanches na ngonga 17h heure ya Paris heure ya Bruxelles tozana na émission ya parole de vie yaka oyoka parole epesa yo vie yaka oyoka liloba na nzambe yango tango ozali koyoka liloba na nzambe kokola nzambe akoconfie yo des grandes choses bien-aimé dans le Seigneur kozanga te mais nazomona yo nano bandi koya te yaka dimanche nyonso ezali moment moko oke tozaka tellement libre na ngonga 17h oyoka parole de vie bien-aimé dans le Seigneur nase awa na description okokuta ba coordonnées na biso ceux qui osana posa ya contact ya assistance spirituelle toko assister yo na prière ndeko nanga okuta PayPal ezali wana compte ya PayPal ezali compte bancaire ezali pona soutien na yo ndeko nanga yango nde soutenir mosala o financièrement toza mposa makambo ebele yango nde nzambe akosunga yo ndeko nanga bien-aimé soki nano osabona te sabone na yo mpona kosoutenir mosala oyo bopartage ndeko nanga bolaike bosala bacommentaire botala clochette wana oyo ezali wana oklike nango po ete ntango nyonso tokozala en ligne ekobanda koindike yo ke ya quelque chose de nouveau ndeko nanga ntango tokomi wana bien-aimé tokomi na suka mpona ntongo ya lelo yango kozanga te ntongo nyonso yaka afin que toluka nzambe elongo tokutani susu mukolo alobi dans une autre
prière, il y a mystère, il y a tongo, il y a ka, kozangate, kozangate. Au nom de Jésus, bonne journée à tous. Naptombo na Yesu. Amen, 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 amen.